biso to hier pona discours ya combat pour dégager Félix na ninga na Kabila balongwa genre elobi boy to mettre en garde pour Félix mais c'est Félix attention parce que l'autre na Mali to na besoin bituma esa le mabaction pe mena kata Congo makila so tanga tanga to ndimi yango za ko sibir genre sibir makamutu o za ko ya merci. Voilà, merci beaucoup. Ngezali Bongonga Jazz Niembo, le logiciel de la presse congolaise. Ndeka Toebisaki Bino na débit à descente na biso ya mokolo lelo. Toro kitawana pona recouvrir événement ya ndeko Martin Fayulu Madidi. Yango to sali pona bino to zali a na minute to yambi bandeko ya Lamuka oyo baye ko soutenir président national ya SID oyo to zana bango awa mwana mboka mbote na yo. Mbote papa. Voilà bandeko balandia Emergence One Télévision binomo boki bandeko tozana bango a toro solola toro beta vraiment li solo ndenge ego senga poete population congolaise na bisika na surtout ba liba comprendre exactement nini oyo ezali ko salema na mokolo lelo présence ya ndeko Martin Fayulu pe na ndeko Adolphe Muzitu présenter na bandeko o bazali kolanda o baeba kombo na ona ni peyo ozali nani. Bon nga kombo na nga Fabrice Kumbi. Nazali, l'un des communicateurs virtuels, il y a SID, parti cher, il y a son excellence, monsieur le président démocratiquement et légitimement élu Martin Fayulu. Voilà, ndeko Kumbi, ndeko Fabrice Kumbi, a aussi se présenter, mbote mwana mboka. Mbote ndeko. Yo, ozali nani pe, poste nini ozali ko occupé na kati ya SID. Ouais, ngai komo na nga Timothée Soza, nazali pe lenge moko na ndeko Fabrice, tozali ba communicateur virtuel. Ba membre ya cellule ya communication virtuelle nenge ba komi na pano na biso. Voilà pour la première question na nga liboso, ba tu ba comprendre d'abord SID. Mon SID et la Sakanine. Oui, SID c'est un sigle, c'est une abréviation, il y a engagement, c'est la citoyenneté, des développement. Engagement pour la citoyenneté et le développement. Merci beaucoup. Na moni ndeko côté communicateur, après si ndeko Fabrice Kumbi, même question avec ndeko. Ben, la réponse est aussi la même. Engagement pour la citoyenneté et le développement. Donc, tout s'engage pour la citoyenneté. Donc, civilité, makambunyoso. Il y a ça qui nous peut développer mboka na biso ya Congo. Donc, signification il y a partie yangwana. Kitoko ndeko Fabrice Kumbi, étant que jeune, l'autre monde ndeko Martin Fayulu m'a dit à Kitina Kinshasa, à Kitina capitale Kinshasa, na République démocratique du Congo, ezali mboka na ye. Okoki ko yebisa ba jeune, ba congolais nini na mokolo ya lelo. Bon, après 5 mois d'absence, tata mokonza mboka azalaki na mboka te. Sikoyo azako zonga, yango moni que la population tous azimuts baye pona koyambaye. Oui, c'est vrai toza ba jeune, mais tozo mona que mboka ezotambola malamu te. Yango toye que non na idéologie. Oyo tata mokonza mboka Martin Fayulu azana yango pona biso ba jeune. Ba projet oyo azana yango pona Congo. Yango moni biso ba jeune to s'adhérer na simanaye comme étant que modèle to s'adhérer simanaye pour que tome mboka liboso. OK. Ndeko na ngai koto étant que communicateur, étant que jeune, lelo engagement na yo na descente oyo ezali pona koyebisa ba congolais nini. Bon, je pense que bah, image est plus que maloba. Les images sont éloquentes. Dans la foule, au bas, on a 15 à 20 000. Mais nous sommes à 2 ans après la campagne. Mais Fayulu impact, on dirait que c'est comme ça. C'est pour dire que le peuple n'est pas dupe. Le peuple a yebi mutu aponaki, le peuple a yebi mutu azali atikali fidèle nae. Yebi neko, les lorsque qui Martin Fayulu a venu na kiti alate, ils ont pris à boire qui trahir. Aboaki ko trahir peuple, aboaki ko trahir bandekone ya Lamuka pour citer Bemba, Muzito, Katumbi et les autres. Omoni,
Leïla Zerougui, représentante du secrétaire général des Nations Unies, que Yazaki truchement, Fayouluna, Kabila Bakutanara. Et Aboya Kidil. Moutoua Seni a le roi qui n'a pas sani comme on a eu. A Kenaki n'a pas autant le bis au Zaboué pour Fota Fayoulou, Aboya Kidil. Vous comprenez? Il y a un peuple à Yebi, Moutouaza. Voilà. C'est grave, il y a constance, Aza élève, Aza disciple à Etienne Tshisekedi. Et le peuple sait que Moutouaza a boyé qu'on sacrifie Bisso. Il y a un balingué. Voilà, mais comment on a l'élo lutte, topé combat Oyo, Martin Fayoulou m'a dit que combattant du peuple a mené. Nakati ya mboka na biso République démocratique du Congo. Martin Fayoulou a réclamé à Mingi la vérité des urnes. Oui. Est-ce que jusqu'à maintenant, après 2 ans passés à président, au hasard le loro comme Moka, Félix Antoine Tshisekedi, est-ce qu'on est toujours obligé à remettre à l'isolo la vérité des urnes ou Ndero Fayoulou yemo avant na kia ko raisonner habité? Selon Yé, bato ba yibi bo continuer à pardonner bango. Est-ce que les autres remettent à l'issue sous vérité des urnes ou on doit se pencher vers l'avenir? Merci pour la question. Nous avons tué ma saison à Raming. Nous avons paraphrasé Dr Mukwege. Denis Mukwege Lobi a encouragé qu'il Fayoulou il y a 1 année. Antika combat et la vérité des urnes. Notre prix, le seul prix Nobel congolais, depuis que le Congo est Congo. Ils ont engagé Denis Mukwege. Pourquoi? Ils ont engagé, mais à qui la pertinence, la raison. Pourquoi? Alors, ils ont combat, ils ont toujours d'actualité. Si le président Lamboka a contesté. C'est-à-dire c'est aussi pour les futures élections. C'est le moment de battre les fers pour que tout le monde président contesté, président illégitime, au moment où ils ont réclamé victoire, au moins que combat la vérité des îles. Et ça pour la postérité, et ça pour la lobby en Mboka. Pour légitimité des alliés basés développement. Parce que peuple, exactement, pour peuple, que peuple n'est pas à cause de la redevable de peuple. Mais on sait que tu n'es pas Kingawa. À cause de la nyongona haute, aux hommes, et ça comme capital dans la démocratie. Je crois bien que dernièrement par rapport à Mokolo na Lelo. Voilà la zone qui côté Ndeko Fabrice Kumbi, to mengana ko solana lelo bien. Comment la descente ya Ndeko Adolphe Muzitu na Ndeko Martin Fayoulou lelo na mabele ya Kisasa na mboka na ye République démocratique du Congo. Est-ce que Zali potomo na Ndeko Félix Tshisekedi o aza président na biso ya mboka ako diriger mboka lokola opposition à l'ité. To yebi ke na ndenge ba message sa biso na mboka oyo tozaka na opposition na majorité. Est-ce que Ndeko Martin Fayoulou la Ndeko Adolphe Muzitu to pe ba Ndeko ya Lamuka ndenge bazali ensemble wana eza po basala opposition to baye ko soutenir Ndeko Félix Tshisekedi na bitumba oyo biso no surtout ba congolais to koluka changement. Bon, pour répondre bien à la question, il faut voir que Martin Fayoulou aza na opposition ti. Martin Fayoulou est le président élu. Donc biso tozo réclamer pouvoir oyo badongolomi sou bayibi. Mais bozo mo ateke nous sommes à la résistance. Maloba oyo bolobaka oyo bozo mo ateke bozo bebisa bana na biso na ndaku. Parce que moi nazo tanga kelasi ayebi ke ye na ndenge balakisi ye bayebi ke mokonzi ya mboka ezali Tshisekedi. Yo koleka na télévision koyebisa ye ke mokonzi ya mboka ezali Fayoulou. Boko bebisa mitwa bana na biso. Tozo ko bebisa Félix ndako ko engager pays partout azali kotamwa na mukili. Ayiba pouvoir ya koyiba. Preuve neke yango zoko mona ke makambo ezosala nini ezoko tambola te. Payer moko asignaka yango na Genève. Oyo ako trahir. Oyo balbara na français l'opprobre sera soumis de l'opprobre. Donc au moni opprobre ngo e bandi kolanda bango moko mususa se retrouver na prison. Oyo petit siko ti lelo oyo azoye bate akobanda wapi akosuka wapi. Donc ezolakisa au moni kozonga ya lelo oyo tata mokonza mboka zoko zonga pour preuve bomoni batu nyonso bamoni arc-en-ciel likolo ezolakisa ke aza président oyo bana mboka bana Congo baponaki pe bakoko na biso bandimiye. Donc ezoko senga to lutter pour le pouvoir ezonga définitivement na maboko ya peuple. Merci beaucoup Ndeko Fabrice Kumbi, je crois bien. Pour nous citer na mokolo biso ya lelo Martin Fayoulou ye mo razonga ki na région ya Kolobake makambo no sotole ki na passé ya bosani yango alimbisi mais bino bandeko boko soutenir ye na lutte wana to pe na combat wana bon monite que faut tourner moi page wana total avenir c'est ça ko tourner page wana étant que chrétien alors que nous na limbisi mabe nyoso bat basalinga mais bango pe ba reconnaître faute mabe o bango basali ya koyiba peuple bokonzi pour preuve yango monaki ke alobi
étant que visionnaire, étant que clairvoyant, a proposé plan et a sorti des crises. Il y a une facette, mais réforme électorale. Mais biso, to senga déjà réforme, il y a une institution nyoso yamboka. Donc c'est ça. Merci beaucoup Ndeko Fabrice Koumbi, merci beaucoup na Bino Baebozali Kola na biso na Emergence One TV. Merci beaucoup na Cordon Arnaud Mido. Voilà na Bino Baebozala qui Kola na Emergence One Télévision. To sepeli makasi poete bozalaki très attentif ya kolanda information mokolo ya lelo oyo tolobeli Ndeko Martin Fayulu Madidi oyo descente na ye de plus en plus ezalaki froidement mais de plus en plus population ezali komata malembe toko continuer toujours musala à chaque fois bozala na poste na biso. Merci beaucoup, on se retrouve prochainement. Bye bye. Voilà, tozali ko continuer toujours reportage na biso par rapport à descente ya Ndeko Martin Fayulu Madidi. Là na moni bilenge ozomona basi kitoko oyo bakoti na kati ya politique bango baloba otika la simate Ndeko Mbote. Bote papa. Comment on a ozali nani na kati ya parti? Kombo nangai Ndeko Dorcas Bungudi, nazali secrétaire de la cellule Fumutsuka na cité na cité parti à Martin Fayulu Madidi. Voilà Ndeko secrétaire na kati ya cellule na kati ya Changu. Oui, na Changu. Voilà Ndeko Dorcas, okoki kotala caméra na biso, otali caméra na biso. Oyebisana nous peuple congolais azali kolanda yo na minute oyo motivation na ezali nini par rapport à descente na mukula lelo pona koyamba président Martin Fayulu. Toyebi so nyonso toza na aéroport international ya Njili toye koyamba président élu Martin Fayulu Madidi mokolo ya lelo. Donc population de bomona population ebele toza vraiment motivé après mikolo ebele na mboka ya mipaya donc toye awa pona koyamba président na biso président légitimement élu donc président Martin Fayulu Madidi. Mais quand vous disiez président légitimement élu, je ne sais pas vous faites allusion à quoi parce que comment on a Oezali au Salema actuellement na mboka na biso toyebi biso no surtout président actuel c'est le président Félix Antoine Tshisekedi. Quand tu dis ça ozomona te kozobebisa éducation to pe ko changer loro bazana ngona kati ya mitu te tozobebisa éducation ya bana te président oyo biso nyonso oyo bana mkongo nyonso bakendaki ko voter na décembre président élu donc président Martin Fayulu au peuple apesaki voix na ye apesaki na Ndeko Tshilombo te apesaki voix na Ndeko na président Otozobe président élu Martin Fayulu Madidi. Étant que jeune, comment nous avons vraiment élengé, kasozali motivé, kasozali déterminé, yako lobela makambo ya mboka na yo, ni noko ko yebisa na bandeko ba jeune, po ba ali kolanda yo surtout kozali kinoise. Okoki koyebisa bango nini na minute na Congo na Emergence One TV ba kolanda aussi ko. Nazobenga bandeko nyonso oyo baza na ndaku ba jeune lokola nga baza na ndaku boya toza na parti na biso parti eside boya ebele boya kosadere on est là au lieu rester na ndaku à rien faire donc to bengi bino naza mwana mwasi naza na parti donc na bengi bino pe bana basi lokola nga donc venez s'adhérer c'est une bonne chose. Merci beaucoup Ndeko Dorcas na moni Ndeko Dorcas azaki Morote Ndeko Mbote. Mbote papa. Comment nani pe ozali na kati ya parti? Kombo nanga Rodeline Kapenda naza moko ya ba membre ya cellule ya communication virtuelle. Voilà Ndeko Rodeline Kapenda ozali mwasi kitoko ozali jeune lelo motivation na yo koya koyamba Ndeko Martin Fayulu koya koyamba Ndeko Adolphe Muzitu o bazali ba coordonnateur to pe ba cadre minene ya plateforme Lamuka motivation na yo ya makasi eloko nini motiver yo eloko nini tindo ya kokota na SID. Bon, toza ne sengo biso nyonso kozala awa lelo koya koyamba le président incontestablement élu ya République démocratique du Congo. Et puis ndenge toza awa toza na sentiment moko de joie komona lisusu mokonzi na biso aumeli mingi libanda aye kozonga na mabele ya bakoko na ye. Yango na nde esali tozala na oesika. Voilà comment on a l'élo retour ya Ndeko Martin Fayulu après 5 mois d'absence. Est-ce que Ndeko Fayulu a élu biso coronavirus cité? Avant nous président Alongwa azalaki déjà testé c'est que loko la batika ki ekuna amata na pepo azana maladie té puis ndenge pe aye wana akotika pe kozana maladie té mutu ayaki na maladie aza reconnu po abandaki ko voyager inutilement to ebité abandaki ko luka nini akomaki ndeke to nini to ebité soki ngeki asala tour du monde to nini po akomaki ko voyager après ba voyage na inde to ko mona maladie na Congo. Voilà lelo ko mona Ndeko Martin Fayulu Achema Kolonae na Mboka na ye, yo étant que jeune, étant que moi si
étant que intellectuel, étant que Moutou il faut changement et parce que oui que biso ba jeune toza génération mo na oka batu solo ba toza génération sacrifiée. Donc la génération sacrifiée oh tozali nini oh yo ko bisa na ba jeune par rapport ya retour ya Ndeko Fayulu a changer nini na mboka ya Congo. Bon, le président Martin Fayulu, bisolo c'est bon de soutenir ba idéologie na ye. Aza mutu moko azo s'engager na politique moko. Je ne sais pas si tu recule la politique intégrale. Aza mutu moko azo incarner ba morale ya bien. Le seul parti qui peut soutenir na Congo Mobimba, même voire même dans le monde entier, c'est Ezaka décidé. À part décider, il y a un parti qui incarne la valeur locale à Yango. À part Yango, Yango na bengi bande kobasi, ba o bazana ndak bazana kobanga, pour misus bazolo banine. Oh non, la politique, on a dit que ça la politique na kokufa. Même si on sali politique te okokufa. Ce qu'on croise ma bord lobby, ceux qui na lobby ba kobomanga, ato lobby pété ba kobomayo kaka. Il faut pas oublier de dire aussi aux autres que si vous ne s'en chargez pas de la politique et la politique va s'occuper. Oui, c'est clair. Ceux qui ont s'occupé de la politique, les politiques vont s'occuper. Pourquoi tu as bongo? La ministre de l'art tango zomata, ezaponani. Mauvaise politique n'est ça là que donc on va souffrir boy. Ceux qui politique est mabe, mboka pe ko sala mabe. Tant que politique est changé, de mboka pe ko continuer ko kende kaka bongo. Yangwana il faut biso to s'engager, to s'occuper de la politique. Ceux qui s'occupent de la politique, les politiques vont s'occuper de biso d'une manière tantôt d'une autre. Voilà, dans zongeli Ndeko Dorcas, de plus en plus tozali kochité na yebité. Yo étant que moko ya bateau bazali kolité na kati ya parti décidé nini oyo koki ko yebisa na Ndeko Martin Fayulu oyo azali mokonzi na ya parti présence na ye retour na ye na scène politique congolaise awa na mboka ezali po apporter nini parce que Ndeko yemoko Martin Fayulu alobaki na ba enyo surtout ba yibaki bokonzi na to pe na ma enyo surtout elekaki ya bosani yango nini oyo ko yebisa na Ndeko Fayulu na minute. Oui, Ndeko Fayulu alobaki abosani makambo wana nyonso tant que chrétien aza chrétien abosani makambo wana nyonso papa ye libiso ayaki déjà na plan ya sortir ya crise oyo Ndeko bandeko baboyi yango donc nde moni to zali awa to ye to yamba papa si na Sainte-Thérèse place à kopesa meeting na ye donc dans le monde politique, en français, la politique est dynamique. Oui. Est-ce que Ndeko Fayulu a compris que l'histoire et la vérité des urnes déjà les cas a tourné en haut, a se penché tout près à Ndeko Félix Tshisekedi, va travailler pour un changement parce que Ndeko Félix Alobi, il y a un cap vers le changement. Après que Luka a sangana Ndeko été pour Azan Ndeko ne ba uti na opposition, baza bango tout ba combattant. Bien sûr, Azali bien sûr Azali Ndeko na ye, mais ye basala kande ba basala kaliko panando kité. Moto ayibinga i pouvoir, ngana kanga malisusu na ye papa ta yo moko. Kwa yibanga lisusu pour la deuxième fois no wanto koki konzimelo kwa na ta mukete. Dans le ezel loko to koki konzimanga ta mukete. Merci beaucoup Ndeko Dorcas. Ndeko Kapenda to komi aussi ça déjà intervenu na biso ya mukolo alelo na moni pe bandeko na biso ba Swahili baza awa balobi fo baloba na Swahili po ete e panza na mokili mobimba yo ko loba nini mona oya suka. Bon mona nga ya suka ezakaka ndenge le président Eli Martin Fayulu alobaki na biso que abosani makambo nyonso elekaki na sima to bosani yango biso na elongo to limbisi bango mais to koki koloba te ke to tika ba démarche na biso ya vérité de Zion papa soki to lobi to tika yango na 2006 Ndeko Jean-Pierre Mbemba alobaki to tika yango to tiki vérité de Zion et là koni ne apporté là ki biso na 2011 n'est-ce pas la tricherie to tiki na 2011 avec papa Etienne allez to na 2018 et là koni memeli biso ezaka ka tricherie alors pourquoi to luka to tika yango et puis à venir ya bana biso ezala sous sacrifié pour ce qui totali génération 2000 génération 1900 sacrifié 1800 sacrifié alors donc to sacrifié génération 2000 to ça la ligne vraiment ceux qui sont ko sacrifier ba génération nyonso ezo ya na sima. Merci beaucoup mwana mboka. Merci na moni Ndeko nanga muswahili ali awa mekana ko loba na Kiswahili na bato ba kolanda o sikoyo na ba pays nyonso tout na bisika nyonso tout ba Swahili ba ali ba comprendre motivation na yo ya mokolo ya lelo na descente ya Ndeko Martin Fayulu ezali nini? Jambo nasalimia wakongomani bote banye biko na nifata na minute hii tuko hapa mingi kwa aéroport international ya Njili tunakuya kumu accueillir le président élu Martin Fayulu na le coordonnateur
Papa Muzito tunakia kuaccueillir bao parce que tuko pale mingi sana peuple congolais walitulongofya sana si tulimuvote Papa Fayulu, lakini leo hii mu 2016 18 tulimuvote Fayulu, lakini abakupenda kukamata en considération volonté ya peuple yao. Tunakuya tena tupende tena hii maneno ise repete, ma promesse yote yenye Felix alituletea hatuone. Angalia kule Beni vile batu biko na kufa, alisema kama ke atatola kankokolo itaenda kule Beni juu ipikane contre marebele bebiko Masisi, Walikale, Mangeti, Ruzizi, Ruchuru, Shabunda kule yote mafujo iko. Sasa leo hii banduketu biko na kufa kule kukipupu, wanatoka kuua plus de 200 personnes kukipupu, batu banaisha sana, hatuone hata kitu. Angalia dolari vile iko napanda, njoya wele si tunakia kusema kama hatupende tena maneno hii endelee. Tunaomba Papa Martin Fayulu bakamate considération à peuple ku 2023 juu solution ipatikane kwa maneno mengine. Accenti sana. J'aimerais ajouter quelque chose. Un mauvais pouvoir amène toujours l'insécurité, la tricherie. Aujourd'hui, si vous passez dans nos universités, même dans les écoles primaires ou secondaires, vous allez voir que la tricherie, même la corruption atteint les niveaux. Mais personne n'en parle. Où est-ce que vous allez avec les pays? Nous avons fait les élections en 2018, une élection que la population attendait valable, alors qu'il y avait d'autres mafieux derrière les chipoustes. Une élection qui a donné les résultats du président actuel, le président Félix Antoine Tshisekedi. C'est le résultat qui est honteuse aux yeux de tout le monde. Aujourd'hui, la population souffre, les taux de dollars, l'insécurité partout, l'armée, les Sud-Soudanais, les Rwandais, les Burundais, même les Tanzaniens, vous voyez qu'ils sont sur les sols congolais, mais personne n'en parle. C'est pas commencé aujourd'hui. L'histoire de... Ça n'a pas commencé aujourd'hui, donc nous allons continuer toujours comme ça. Mais non, il faut avoir une solution. On tue les gens à l'Est, nos frères, nos mamans, nos sœurs. Moi, je suis de l'Ouest du Congo, mais les problèmes de l'Est me regardent. Les problèmes de l'Est me préoccupent. Vous voyez, nous voulons l'État puisse porter la solution. L'État puisse au peuple congolais. Quelle solution? De la sécurité, de bonnes vies, de tout ce que la population a besoin. Donc c'est ce que je peux dire sur ça. Merci. Merci. Mbotendeko. Toyeko kuta anabino lelo na ebité banana ko se présenter nanu pona bandeko balanzo ba rolanda osiko ba comprendre ozali nani et puis structure na yo ezali nini. Bon ngai kombo na ngai ndeko Ernest naza moko ya membre ya parti oyo ezala kati ya Lamuka. Structure na ngai oyo nga nazo coordonner kombo nango JAR, donc jeunesse pour action à la résistance. Donc bitumba oyo biso tozo bunda banda kala to bunda bitumba toyaki ko comprendre que résistance ezalaka te na kati ya Congo. Tokoki ko bima lelo ba tie ba policier ba beti mwa mabanga tokimi, mais solution ezomonana te. Yango na bandeko Fabrice bandeko Mitterrand to vanda ki to kanisa kike potolonga etumba esengeli kaka te tokende na bavoi soki ya koloba loba tokotambola ndenge esengeli, mais soki bakye na lolenge ke ya kobeta biso masasi ndenge babetaka biso ya kobeta biso bagaz, JAR eza wana mpona kotelema mpe kobare route na mutu nyonso tu oyo akoya kosala ke solution emonana na mboka. Voilà mona mboka namoni yo pozali na maloba lelo komona yo awa na descente ya ndeko Martin Fayulu oyo boyeko ya mbaye na ndeko Adolphe Muzitu. Motivation na yo ezali nini étant que jeune? Oui, étant que jeune nazali ko yebisa na ba jeune boy. Ezali na structure ya sika oyo benga yo zali nani? Ngai nazali cadre na kati ya structure bengami jeunesse pour en action et la résistance. Ezali structure moko asika po ye pona ko telema pona mabe pe ko lakisa na ba action parce que ba élection ezali ko salema. Tama ezali ko salema to mona biloko mo ezali ko le katolo bakana na voie dialogue maloba ba action sur terrain ezate. Ya ngwana ba jeune maloba ki boy. La résistance ezali meilleure. Vous allez résister contre quoi?
Tu as résister contre Ezali, il y a action, tu as besoin de parole littérature soutée. Tu as besoin d'action. En cas de police, en cas de mour, action pour résistance président Martin, action pour résistance et lobby boy. Tu as juste discours, il y a littérature. Mais c'est discours, il y a combat. Pour dégager Félix Nanyanga Kabila Balongwa. Genre et lobby boy. Tu mettre en garde pour Félix. Mais c'est Félix, attention. Attention parce que lorsque tu es dans Mali, tu as besoin de tuer ça, les action peut mener à Congo. Mais qui laisse ton dimi yango. Tu as Sibir, genre Sibir Makamutu. Merci. Voilà, tout le monde a déjà de plus en plus Ndeko Fayulu Alinga Bima. Ndeko, un mot de la fin par rapport à Mokolo Alelo. Comment on a eu tant que jeune, on dit qui est dans le terrain, on a la responsabilité nayo. Olinko ebisa na baeba Rolanda o nini sikoyo. Ndeko biso toye awa batata na biso bakosa biso kolobaka ete musée aza libérateur papa. Moto yazui étranger a commissaire généraux asimbi armée na biso bozo benga e libérateur te. Biso ba résistant tolobi afudele il faut ekende. Afudele lelo eza représenté na Ndeko Tilombo. O biso nyonso toyebi ke afudele eza conglomérat ya ba Rwandais. Congolais moka zalaki na afudel te baza ba Rwandais o ba utilisaka ba marionnette na bango ko banda musée ti lelo bazo quitter pas Félix il faut ba ken jeune moka koki ko banga te ndeko to koki ko banga te soki po ba beti gaz te il faut to téléma c'est une question de la République. Rwanda azo luka tout prix aboto la biso moka po bango ba melisaka biso ba gene lokola balobaka oui na se ya gene pe to ko sala loko na se ya gene to ko sala loko mutu soko kufi pour nous libérer mboka okokota paradis okokota paradis yango moni verset na bise zali ba pasteur alokuta ba kolinga kote ya yango te mais ceux qui ont milité pour la justice eze sengo malamu to yebisi Ndeko Tilombo il doit partir. Mais est-ce que vous ne trouvez pas que votre démarche eza démarche ezali malamu kasi faisant un objectif moroboé o ezo senga na binobo atteindre parce que lelo Mboka ezali na posa, oui, il y a résistance, c'est bien bon, mais changement, tu as un moyen, mais non, oyebi, toko zwango na ba moyen belé lokola yo lobi, Mali pe bazui changement na ndenge na bango. Biso pe toko sala ya biso. To zala to libérer mboka contre maboko ya ba Rwandais ou ba okipa mboka. Musée n'est pas un exemple à suivre na mboka na biso. Ngakutu nazo senga, il faut ko bimise bembe ya musée, ko sambisa yango ko condamner musée. Bon, sambisa yango ndenge nini mutu déjà kufa ese bembe lobaka. Mais oui, tuna bata droit ba ko yebisa yo ba ko ki ko condamner bembe. Po ye ayela biso ba Rwandais na mboka bakoma ko bomba. Oyebi lelo ba Rwandais bazoti a mal à l'aise docteur Mukwege. Oya za protéger sur le plan international. Mais le gouvernement congolais a zolo belo côté. Boni nanda kuna yo bazoya ko menacer mwana na yo ozolo belo côté. C'est cause complice. Nyoso wana pona nini les généraux rwandais. Tango général rwandais wana simba ki armée na biso. Ba oyo ya tiaki na ba province, atiaki banani. Est-ce atiaki ba congolais? So bino bolobi aza libérateur, a libéra biso contre nani parce que Mobutu azaki congolais. Voilà. Merci beaucoup. N'habitez un mot de la fin par rapport au moni des gens de Gofayu la Zobima. Donc ndeko yambaye pe mpanzuana pour que tu continues émission na biso mukolo. Un mot de la fin zaka ka ba jeune bo banga te to telema to résister to kolonga. Merci beaucoup. Merci.
C'est au Bungani. Il y a des rencontres tout en Arana. Entre Pascal, entre Kimbuta. Voilà.
C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout mettez une pouce. Awana Émergence One TV avec Saint Thomas Boukamona Boukakouikla par rapport à l'évangile.